mwana wana soka beti su générique sim na mboko lobanga mutakalate ah lobanga lité ya kanda bango ba kanise ki sungi ba ke ko so mwana mwasi moko ya matako lemba le mana ngola ah ne yobe ko sala succès ah yango wana matako ekangi yobe omoni ba ke ni piana les lois suki wapi ah les lois suki wapi na minute o ke ni piana aliembongo wa wata ah na minute o ke ni piana lembongo wa wata ah ke ni piana su enveloppe na minute o ninga to solo baboye na ebisa ki bango bokoya esika elengi ya musique evandaka kubasaka na kana wengete chakitembe lelo ninga to solo baboye ke ni piana ze susu mbwariote ah aze susu mbwariote ah akomi wengemani to so ze la ke ni piana a négocier le biso et la biso tata wana ya kovo na koma mbuta likasu ah namoni mwana moko ya nzoto mikie ya pembe ayeli sus ko leka na télévision mwana abete la kabatu ba décalé o ya yemba te bana bana musique ah asana vocalité ah asana chanson te ah na komi ko pesa chomi na ngwende raison muke muke hein ah na komi ko pesa chomi raison muke muke hein na banego chere chomi tembe makasi me na komi ko pesa raison muke muke ah namoni mwana wana ya nzoto mikie ya pembe ayeli sus na télévision pona ko beta sete ko confirmer maloba ya munoko supu ah ambassade ah ozo confirmer maloba ya ambassade bona confirmer mon témoignage ke ko banana wendo ayeli nga lesu makambo wendo ko banana teleki ngopa Frank Stemai ko banana wendo tilelo muto aleki soki egle na bango wana zate ah boza bisumba na bilamba lobi bien na kabolité mutu nyonso akoleka na télévision oya koloba patron ya ba wangila ko banda na wendo tile lo mutu aleki azate azaki zengi ah aza zoba aza imbécile aza fou nga mutu na lobi yango Mathieu Bonche landa kaka mwana mobali wana nzoto miki ya pembe anya kabola fere na wata ah kaka mwana mobali wana nzoto miki ya pembe aninga kabola fere na wata wenge bakabola kabangote bango nyonso bazo sala fierité ya wenge eloko wana ah bango nyonso bazo sala fierité ya wenge wata zo sala fierité ya wenge c'est le scam fierité ya wenge fere gola j'ai des niens fierité ya wenge jibem piana wenge weranson wenge bango nyonso baza idéologie ya wenge bango nyonso baza ba chanteur yomo okuto kimi na makambo ya chanteur ah oto banapi ko konto misi sete na mboka ah banako konto décalé omoni mwana nani déplique ah déplique pomba lelo na beteli déplique maboko ah déplique félicitations batu baba neko mona déplique kaka bongo bongo mais déplique asosoli si batu ebele Angola ya pamba balembolo na mataku ah Angola ya pamba balembolo na mataku e bongo soke zalaki poto ninge de plika mimba mizise nyoso papa nga basaka na kananga ite yo moko kutu patron na bango ke na Angola na avio ba mizise na mutuka ah bongo so na bete ki ango tono bango nyoso baninge ba daye soki na bete ki mutuka na tono ah bango nyoso baninge ba daye yo kasiko na fongola biloko lokola neglige ngai lokola sambu singai ah? Lokola neglige ngai lokola sambu singai likolo ya visa ya Angola yobe sala succès ah yobe sala succès ah yobe sala succès bango bakanise ki sungi bake ko zwa mwana mwasi moko ya matako lemba lemba na Angola ah ne yobe ko sala succès ah yango wana matako ekangi yobe ebetite bane sali 10 jours na YouTube pas même 500 000 vues papa nga ba blaka kana nga ite bobini sanga na yobe clip ezali bobini sanga na yobe soki bo zongi si partout bobini sanga yi yobe sali succès ah, ah! Na loba ki deja 5 ezebele pona ye numéro 1 na bango ya ba wangira na bango bana 5 ezebele orgueil le ki orgueil e ko tsaba tebele mabele orgueil ekobomisa bato ebele Mathieu Bonche tika na ebisa yo
oya go to sangai na mboko yo na go tia kiss na ngange po mata na panza bangote na panza na liste soki na lobina nyata yo na ko nyato na seconde mbuta yakina ba kiss e pola na nyati ete aidore yakina kiss afrodi sina nyati ete alexi wete yakina kiss ba politicien na fini ete e bongo mwana oyo muselekete nyama ko lia tele loza wapi analyse ba pakata mbangu histoire ici là ngai ba chaka na nga tembete na yoki batu ba lobi bilobela oh esprit de mort esprit de mort esprit de mort papa macha la mwana tala ba sala nzambe to tika ba blaki ko esprit de mort eya te bisuno tuza ba kufi esprit de mort eya te bisuno tuza ba kufi bino batu bozo mon esprit de mort pona mama cha la mwana est-ce bino boko tika libanga na mokili est-ce bino boko tika libanga na mokili na ebisa yo pasteur nyonso prophète nyonso oya mona kili we mama cha la mwana azamu yibi pasteur nyonso oya mona kili we mama cha la mwana azamu yibi liweza ndela biso nyonso to kufa est-ce yo muto mona la kabatu esprit de mort yo ko tika la libanga yo muto mona la kabatu esprit de mort yo ko tika la libanga biso nyonso za bakufa le kinzela Mathieu Bonché, Tata Pamulayo. Hello la famille, hello les popilogues. J'espère que tout le monde a encore son sourire malgré ces climats de froid. Donc pour bien célébrer Noël, retrouvons-nous ce 24 décembre 2022 pour rallumer les étoiles avec la Rumba Love, la pure Rumba Love. Chez Djonga 2, Djonga 2 vers Orly. Pour danser, célébrer Noël avec la rumba pure, rumba love, nguya, nguya, nguya toujours. Yoka Quadra. C'est moi Koffi Olomide. Je vous le dis avec cœur. Si vous voulez aller de Bruxelles à Paris, de Paris à Bruxelles, aujourd'hui, il y a un moyen que vous devez soutenir. Et un moyen que moi je vous recommande, ça s'appelle Neo Tam Tam. C'est fait de main de maître par un Congolais digne de ce nom. Moi j'ai fait l'expérience et je peux vous dire que l'expérience a été concluante. Donc désormais et dorénavant, pour vos déplacements, si vous voulez faire venir quelqu'un, de Paris à Bruxelles, Neo Tam Tam. Déjà, c'est notre devoir dans la diaspora de soutenir les initiatives des compatriotes. C'est comme ça que notre pays retrouvera sa dignité, sa force et sa percussion. Quand tu es belle, tu voyages avec Neo Tam Tam Voyage. Vous m'avez toujours cru, je sais que vous me croyez. Oeza 12D, Oeza 13, Neo Tam Tam Nde, Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure, Bossia Moka. Jacques Pemba. Bimba. Restaurant chez Djonga. Hey yeah! Restaurant chez Djonga. Nouvelle formule. Oye ye li sous na makambu ya sika. C'est-à-dire que awa, ba fandi sa akei na niveau ya deux fois T. Surtout que bazali na ba service ya elengi. Awa soro koti. Bazali na plus de 80 places assises. Mais, kote ya bilubu, enga ye.
Awa ba vandi sa spécialité à bilubu nyonso. Eza l'Africain, to européen. Kasi, pona ba congolais. Fanda na onyepo awa. Oko liepo kukata mousapi. Yom ton gosse sa fête anniversaire. Baptême, mariage, conférence, to réunion mokoboye. Yaka awa na restaurant chez Djonga. Oyo, ba fandi sa masolotu. Joli kitoko na service ya qualité. Pona bilubu elamba maka awa. Yom ton gosse la emporte. Ndengo sali commande. Kaka sikoyo sikoyo. Balambe liyo. Mbalamoko mbalamoko pe oziango za mubimba. Restaurant chez Djonga ezo fongoma tous les jours du lundi au dimanche 7 jours sur 7 à partir ya 8h ngingo oza mubimba. Oyo adresse nango ezo mina 4e rue François Villon 94 230 Cachan. Bona bato oyo wonibosala commande to réservation okoyiko benga na numéro ya téléphone oyo. Malolo. Oui, frère, ma vie Djonga. La Congolie. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîtes. Le Katakin, c'est Djonga. Chez Djonga. Restaurant chez Djonga. Yangonde Fandisi Biloubutu. Awa, Nakati à Paris, Penamokil Mubimba. Et Okan. Mesdames et messieurs, Mathieu, bon chef, face à notre pasteur, l'ité à Kanda, frappe na retour. Moutakala nan kolo, to ebite lelo, a bengi bisoto ya, soki akoloba nini. Parce que l'émission passée, azagi na matanga, yakole la sango ya liwa, ya mama tchala mwana. Vous êtes très très nombreux, yakote la biso, merci. A Yuyu Kabuikou, bon séjour à Kinshasa. Merci à Yassam Koukou, le nécessaire. Merci à Odilon Mampouya. Bienvenue Vangasele, la joie Amado Pichuna, femme très très forte et pourquoi pas topé ça. Merci na Mandela Weston, patron et pourquoi pas Trésor Mouchi, Fondation Mouchi, bah merci Ebele. Merci aussi à Yannick et Mawanika Antitero, à Koti Masolo et à Watananko, Yannick et Mawanika Antitero, PDG Oniva, y'a Jordi Samba, le procureur, Bandero Touba Lingara Mathieu Bonché, je suis là pour bien travailler. Toujours à l'Engia Congo Télévision et pourquoi pas votre émission PCLA plus plus. L'ité Akanda, Mbote na yo. Mbote Mathieu Bonche na émission na yo ya PCLA plus plus. Oezo ningi samo kilimo bimba oba tuba komiko zela yango. Et nenge tolobaka bible zoloba chaque chose en son temps. Moutou na moutou soki ngonga na ye beti. Action na ye et lembo na ye beti foko beti la yango maboko. Merci na balandi nyonso oyo bo pesanga yi confiance mutakala na nkolo incontressant Goldberg ya YouTube obino nyonso bozo tchela motema na ebisaka batu bwe Mathieu Bonché musala siko ebandi lelo biloko na koloba mutakola la pongia kozalate ah lelo biloko na kobimisa awa mutakola la pongia kozalate Merci na Yunishi Banze, la fleur du jour, femme intelligente. Batika yo, Yunishi Banze, femme intelligente. Yunishi Banze, na katia Belgique. Ba e nyonso, bo vanda na katia Belgique. Tozana boutique d'habillement Yunishi Banze. Tozana boutique yako lia. Pe ya makambu nyonso, ozana ngo besoin. Oningo somba, o siper liputa. Ah? Oningo somba, o siper liputa. Ah? Oningo somba, eloko nyonso na ngo posa. Na Yunishi Banze, oningo salaria, ezali. Western Union. Western Union. Moneygram. Ah, femme intelligente. Intelligente. So ki to ke iko sala, ba transfere pa na yote toko sala wapi. Bandeko, toza deja mikola ba feti, bino ba ebo tinde la ka bandeko na bino mbongo. Boki mambangu, epa Yunishi Banze la fleur de jour kuna na Belgique. Na bo sanite, eme ponda, dollar boss. Eme ponda, dollar boss, tata pambola yo, Mathieu Bonchaze ya go sepe la. Merci na ADG Eric Mwamba. Azo le la ope makasi. Ah! ADG Eric Mwamba. Azo le la ope makasi ya lingi yo mingi. Ah, merci na Mezo Kitamsi. Pablo Kitambala. Mezo Kitamsi tata pambola yo. Ah, Fondation Mouchi. Trésor Mouchi. Trésor Mouchi tata pambola yo. Merci na ba enyon so bo pesa mutakala na nkolo confiance. Le lo nazo bimisa biloko. Voilà, merci beaucoup Lité Akanda, l'actualité dominée par le 17 décembre bisotou na stade na aéroport international pour na Royamba Watagogan et puis le 25 na
Stade des Martyrs. Actualité zandeni makambo nini ya mabe ba obstacle nini yo moni nzamba la ki sioto makam nini yo moni fo panza oloba deja baloba kasoro moni ndoki belela olobi boni tikana belela Mathieu Bonché na bimisa pe mutakala na bango na miso abato na bimisa pe mutakala na bango na miso abato trouble moko ekoti na minute ona mboka ona ko papolela ngo penza batu biebe sutu na eglise. C'est bien moi un contre tous. Nako bete batolo lengona na papolo na nyati yo, na kwesi yo, okota topital. E bale kawuki, bambi si aminene babimi. Vimana soko vimana, pasuka soko pasuka, oko sale lo kote. Na ebi sakyo keni pianaza bebe amuke. Ah? Na ebi sakyo keni pianaza mpuku. Ah? Na ebi sakyo keni pianaza nyama yako sakanela. Ah? Nga batiaka nanga tembete. Tolali tolamuki ken pia na ye alobiete. Soki bolingi stadi ya wata etonda. Toluka ye. Aebi nzete wana ya mbila. Pe akomelisa. Bako zwa masanga wana ya mbila. Soki ya ntamba. Bako sopa tuto tu ya stadi. Pwe sala ke stadi etonda. Naebi saki ozando kia mukie. Ah? Naebi saki ken pia ozando kia mukie. Tala. Omoni ba keni piana le loi suki wapi ah le loi suki wapi na minute o keni piana aliembongwa wata ah na minute o keni piana lembongwa wata ah ozomona yalo baki nini azu envelope ah keni piana azu envelope na minute o ningeto zolo baboye na ebi saki bango boko ya esika elengi ya miziki evandaka. Ah! Tengu tuwa ebi saka batu, wengeza likambu yako, wengeza kubasaka nakana wengete. Chagitembe, lelo ninge tozolo babwe, keni ipian aze esusu mbwari yote. Ah! Aze esusu mbwari yote. Ah! Akomi wengemani. Ozo landa, Mathieu Bonché, na miniti osiko yo, tozo zela keni piana, a négocier le biso la biso tata wana ya kovona koma mbutali kasu. Ah! A négocier le biso tata wana ya kovona koma mbutali kasu. Ye pa ya. Mm. Ozo landa. Mm. Mwana wana pe Afrique du Sud. Ye pa ko ya. Mm. Ozo landa. Mm. Mathieu Bonché. Programme Zakaka. Soki to sili si makambo le 17 na le 25 décembre. To bandisko ko prepare le 30 juin. Jésus de Niens le patre moto ayambo. Le 30 juin qu'on s'allende les sous stade ya l'insécurité. Tika na ebisa yo. Le 17 oyo. Décembre. Bisonyo soto kende koyamba wata goga ni moto na tembe. Ah? Bisonyo soto kende koyamba wata goga ni moto na tembe. Mm. To yamba akei na ye. Ezali moko ya ba carnaval o toko sala mukolo ngo. Mm. Toko yamba ye toko kene na ye makolo makolo. Tina pauti andaku na ye. Denge toba nako kende ko tika yangia mamobala mampata. Mm. Toke ko tika eti nandako. Etan toko tika ele 17. Yebaka Kinshasa ningani. Le 25 décembre. Bisonyo son a stade de martyr. Eko banda 6h du matin. E bandi. Ma solo deje bandi. Porti ba fongole a partir à 6h. Kasi. Na ebi sa yo boye. Nazo continue kote la ba television. Namoni. Baki zengi ba komye bele. Ah! Namoni baki zengi ba komye bele. Namoni mwana moko ya nzoto mikie ya pembe. Aye li susko leka na television. Mwana wabete la kabatu ba dekale. Oya yemba te banda bana miziki. Ah! Azana vokalite. Ah! Azana chanson te. Mm. Ah! Nakomi ko pesa shomi na ngwende rezo muke muke. Eh? Ah! Nakomi ko pesa shomi rezo muke muke. Eh? Na banego chere shomi tembe makasi me nakomi ko pesa rezo muke muke. Ah! Namoni mwana wane ya nzoto mikie ya pembe. Aye li sus na television pour na ko beta sete ko confirmer maloba ya munoko supu. Ah! Ko beta sete ko confirmer maloba ya munoko supu. Ah! Ko confirmer ko beta sete maloba ya munoko supu ke ko banana wendo aye linga le suma kambo wa wendo. Mm. Ko banana teleki ngopa Frank Stemai. Mm. Ko banana wendo tilelo mutu aleki soki ekle na bango wana zate. Ah! Bozabi sumba na bilamba. Na nikake logo wana. Ah! Bozabi sumba na bilamba. Mutu nyoso oya koleka na television. Na lobi bien na kabolite.
mutu nyonso akoleka na télévision oyo akoloba patron ya ba wangila kobanda na wendo tile lo mutu aleki azate azaki zengi aza zoba aza imbécile aza fou nga mutu na lobi yango Mathieu Bonché landa nazoka mo likamo makasi ezo lekela ngai kaka mwana mobali wana nzoto miki ya pembe anyaka bola fere na wata kaka mwana mobali wana nzoto miki ya pembe anyaka bola fere na wata wenge bakabola gabangote bango nyoso bazo sala fierité ya wenge eloko wana bango nyoso bazo sala fierité ya wenge wata zo sala fierité ya wenge c'est le scam fierité ya wenge faire gola j'ai des niens fierité ya wenge jibem piana wenge weranson wenge bango nyoso baza idéologie ya wenge bango nyoso bazo sala fierité ya wenge makambu nyoso bango nyoso baza ba chanteur yimo kuto kimi na makambu ba chanteur poto banapi ko konto misi sete na mboka to banako konto décalé omoni mwana nani déplique déplique pomba lelo na beteli déplique maboko déplique félicitations batu baba neko mona déplique kaga bongo bongo mais déplique asosoli si batu ebele angola ya pamba balembolo na mataku angola ya pamba balembolo na mataku ebongo soki zalaki poto ninge déplique amimba mizise nyoso papa ngaba sakana kana ngaite yo moko kutu patron na bango kena ngola na vyo ba musicien na mutuka bango so na bete ki ngo tono bango nyoso ba ngaba daye soki na bete ki mutuka na tono bango nyoso ba ngaba daye yo kasiko na fongola biloko tokei ebi saki bino lokola neglige ngai lokola sambu singai lokola neglige ngai lokola sambu singai likolo ya visa ya Angola yobesa la succès yobesa la succès yobesa la succès bango bakanisa ki soki bakie kozwa mwana mwasi moko ya matako lemba lemba na Angola ne yobe ko sala succès yango wana matako ekangi yobe ebetite bane sali 10 jours na YouTube pas même 500 000 vues papa ngaba blaka kana ngaite bobini sanga na yobe clip ezali bobini sanga na yobe soki bozongi si parti bobini sanga yi yobe sali sixe soki bozongi singa yi na parti nga na bina na yobe e sali sixe ko kanisa te mate ko le male mande ko sali sa musique sixe ko kanisa te mate ko le male mande ko sali sa musique sixe ba ken angola ba zu mwana mwasi moko azo bini sa bini sa boe bango ba kanisa ki yene mutako sala po album e simba générique simbité na beteli chomina ngwende na pesi raison oh papa Toti kaba black na lobaki déjà 5 ezé belé pona yé. Alelelele! Changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bolela ki tro, esika ya bino moko ezali te boyeba ke Djonga azuli bino solution. Azui esika ya ye moko akofandisa idéologie, esika oyo ba congolais tout bakobanda ko yakokutana na ndenge ya defoité. Chez Djonga de Chez Djonga de awa boko kuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba lokola ntaba ya kitoko pe lengi soso ya kotumba ngulu ya kotumba poisson ya kotumba esengali koyebake chez Djonga de bafongolaka ko banda mokolo ya mardi ti dimanche awa nde sika ambiance ezali kolala adresse ezaka kase moko chez Djonga de weekend boza deja ya kosepela po awa ambiance elalaka awa na ndenge ya defoité chaque vendredi boba na kozwa Suzuki Luzubu 4x4 yende muta ko sepelisa bino na ndenge ya kosakana te oza kulia oza komela oza kopina pe chaque samedi eko banda ko zalande CNN alligator na ba artiste mosusu ba ko banda ko sepelisa bino na makinu ya defoité na bakunga ya kosakana te et puis chaque dimanche sombele suka bisanga nde boko zwa le grand chanteur Emile alias de Mingongo yende muta ko ndeko palola awa boko sentir betoue ba ou différence Yena Tele Mone Nami
Ya nani? Che Djonga de. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. Futur, futur. Hein? On te reçoit la 50 boîtes. La tête à qui? Che Djonga. Ce que nous avons la réservation, au bengi na ba numéro oyo, pe ba ko servir yo joli kitoko. Chez Djonga de, yangonde mo boko ya ambiance na kati a Paris. C'est naturel, soit. Non, mon ami, c'est quoi qui s'en a? Chef, ma mère m'a passé l'un qui s'est passé, il m'a dit que nous avons tous une artiste qui s'est gravée. Chef, on m'a dit, oh yo, signaliste suppositoire, oh yo, signaliste comprimé, on a pas hémorroïde. Voilà. On m'a dit, désostéril, oh yo, et ça pour la faiblesse sexuelle, et pour la fragilité pour la basse, et qu'on aide ma casse. Mais pour l'ex, ce qu'on a ce traitement, n'y a tout. Il y a hémorroïde, mais si quoi, yo, comment on a pas roulé en haut. On a un zoot à bisou ma papa. Ce qui vous l'ingi, on mesure ma centimètre non avant de ne pas couler. Pour nous qu'on le conseille ça, on peut mesurer les sous-sous, on peut mettre des boxes, toujours champion. On comprend? Par question nationale, question, on pense au moins si comme on soutient la Congo, quand on a un laboratoire, mais à Messine. Et puis, et ça l'a mis dans la zété à Congo. Dans la zété, quand il y a Congo, la zété, mon sous-sous, il y a Congo. Maman a causé? Il n'y a pas trop possible. Où est-ce que tu as? Il y a qui boresse, oh, moubaï langa, ça il a boresse, oh. Sauf qu'on a boresse, oh, t'es, mais moubaï langa, tout le monde est au même. Au monde, la question de présenter, yo. Et ça, la vie là-bas, pharmacien congolais, docteur Pichou Tonnel, Yemi Savant. Mon ami, ce bandeko, on a eu docteur Pichou Tonnel. Dans la pharmacie, il y a formation. Dans une formation, à l'université à Kinshasa, dans la faculté à pharmacie. Et puis, dans la master, dans le niveau, il y a l'université Marien Ngouabi, puis dans le niveau, il y a Canada, dans la transformation des agro-ressources et puis préparation de la cosmétique, thérapeutique, naturelle. Dans la œuvre, dans le laboratoire CRMTA, ou dans laboratoire MMC, spécialisé dans la production il y a des phytomédicaments, c'est-à-dire qui est à partir il y a des étés dans le biseau, il y a Congo. Qui est nion sont au besoin mon art la CRMTA et subir bah essai toxicologique et puis bah essai clinique. Oh ils ont ça la différence dans le biseau n'a pas traduit parce que et subir quand même moi bah étude. Et puis, bah, qui si on est dans la CRMTA, ils allaient homologuer le ministère de la Santé, c'est-à-dire qu'ils ont autorisation d'ouverture, ils ont autorisation, il y a mis sur le marché, au niveau, il y a Mboka, et puis les bandes, il y a Mboka. Mais qui si on est toujours produire dans la CRMTA, et puis qu'on peut demander à n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence où ils ont ça la mort de Bissot, dans le tradit thérapeute, dans le naturo thérapeute. Balobito pose la télé, ça les fait. Au tiers colis, l'élo partout dans le monde, l'obé dans le basi. Au tiers l'élo na Paris, l'obé na kine basi. Au tiers na Paris, mouté tazi na su. Au tiers le babi, Emma Meya. Hein? Les seuls ici fred, y'a Yemei Emma Meya. Au tiers colis, l'élo, l'obé dosi. Au yéba, Valérie Emma Meya. Si y'a, on a une revue de loin. Tinde langana, les seuls ici fred. Au tiers l'élo, l'obé na su. Ayouna. Bana mokili mobima bana Afrique du Sud bana Paris donc 5 continents nyonso bobangati so monika agence fret
où est la fondation de celle-ci et ma mère. Tchabiloko lelo, lobby aux huit. Ah! Et ma mère, quel miracle! Quel miskit! T'as la conscience pour ton pécio. Bisson dans sa poune à frette et la bisson, tout qu'elle a marqué dans Statorus et ma mère, fondation de celle-ci. Fred, tu que tu tiens, bilou qu'on a besoin wana, tu couches en haut, nana tu tiens en haut, nana pe, tu coucoutes là en haut. Ndako, zana conscience, ya Fred, fondation et ma mère. Tiens bilou qu'on a beaucoup na, tu couches en haut avec ça, tu couches en haut partout, tu couches à peine à photo, tu tiens en Amérique, tu couches en Amérique, tu tiens en France, tu couches à peine partout, tu tiens en Congo, et qu'il y en a photo, tu tiens qu'on a, tu couches en Macar. Et ma mère, fondation de Salis. Tant que ça vient une fondation pour ma moi ma banane a besoin d'une fondation depuis tout à l'heure. Si les autres comme il va y mettre, Azaka Gawana a besoin. Toi et Bino et ma mère fondation Fred. Au Fred t'as gabilo qu'on ouvre pied. Au côté t'as gabilo qu'on ouvre pied. Ça va déjà toi ça peut être comme au Lembi. Mais à Wande Makambu, ah, bah t'as pas une date aux Olinga pour Makambu et qu'un délibosso. Au Chebilo qu'on est les lots aux huit lobby. Au Chebilo aux huit lobby. Gala commandant une net n'anga lobby les lots nazi. Yango na lati. Ah oui, t'as ça musicaté. Na France na remarquade. Bah na château où je vais Makambu nazo lobby là. Bah na château où je vais Makambu nazo lobby là. Bisso et ratakate. Frété bilo qu'on mit tout calo. Na loba ki déjà 5 ezebele pour na ye. Numéro 1 na bango ya ba wangila. Na bango bana 5 ezebele. Orgueil le ki. Orgueil e ko tsa batebele mabele. Orgueil yo e ko bomisa batebele. Mathieu Bonché. Tika na ebisa yo. Oya ko to sangai na mboko yo. Na ko tia kis na ngange pour mata. Oya ko to sanga na république oyo. Na ko tia kis na ngange pour mata. Na outi Dubaï te. Ozomona. Soki koutou. Maman olive lembe kabila zo to sanga zo respecte ngai. Ebongo yo mwana muki ya mpuku oyo. Ebongo yo mwana muki ya mpuku oyo. Mathieu Bonché. Na leki kongo mobima na spiritualité. Na leki kongo mobima na kisi. Soki na lobi oko mata ko mata. Soki na lobi oko kita ko kita. Na zanzambe te. Mena ebi sayo. Mwana wana soka beti su generike sim na mboko. Lobanga mutakala te. Lobanga lite ya kanda te. Le banc a un contre tous cité. Wapi analyse. Wapi analyse. Na panza bangote. Na panza analyse te. Soki na lobi na nyata yo. Na ko nyato na segon. Mbuta yeki na bakise pola na nyati yete. Aidora yeki na kisa frudisi na nyati yete. Alexi wete yeki na kisa ba politisien na fini yete. Ebongo mwana oyo musele kete nyamakoli ya telelo aza. Wapi. Analyse ba pakatambangu. Histoire est si là. Ngai ba tchaka na nga tembete. Na bunda. Tala. Soki na bina ba nakotanga ba. Na bunda na ba grand politicien ya mboka oyo. Na bunda na ba grand pasteur ya mboka oyo. Na ke isi koyo. Nzo clôturer awa. Na yoki ba tu ba lobi bi lobela. Oh. Esprit de mort. Esprit de mort. Esprit de mort. Papa matcha la mwana. Tala. Basala nzambe. Totika ba black iko. Esprit de mort, eya te bisuno tuza ba kufi. Esprit de mort, eya te bisuno tuza ba kufi. Bino batu bozo mon esprit de mort. Pona mama chala mwana. Est-ce que bino boko tika libanga na mokili? Est-ce que bino boko tika libanga na mokili? Na ebi sayo, pasteur nyonso, prophète nyonso, oya mona kili wea mama chala mwana, azamu yibi. Pasteur nyonso, oya mona kili wea mama chala mwana, azamu yibi. Liwe zanjela biso nyonso. Biso nyonso toko kufa. Est-ce que yo muto mone la gaba tube esprit de mort? Yo go tika la libanga? Yo muto mone la gaba tube esprit de mort? Yo go tika la libanga? Biso nyonso toko kufa la lekinzela. Mathieu Bonché, tata pamula yo. Voilà, merci beaucoup, c'était Pasteur Lité Yakanda. Donc les lois baga au loba trotté. Tande les gars qui m'a cassé. Donc merci na bande gonyo so batala rabiso. Merci à Kingston Sono le boss depuis Lyon et merci à Héritier Watanabe le 25 au Kutana na stade des Martyrs et puis le 17 au Tonda Ebélé na aéroport international de Kinshasa. Na moni ba banderole ya ba trésor Mouti, fondation Mouti, ba casque serré ka poison. Ba Yannick Kinia le millionnaire ba Mandela Weston. Ba Yannick.
Naebi sakibino concert ya wata gogani moto na tembe ko sala pona mutu nyoso pona kongole nyoso. Soko ningo komelanga na WhatsApp na zopesa mode ordre na bana latini wata nyoso pe ya bana wingi. Ko banda lelo profil na yo ya Facebook, ya WhatsApp, ya Imo, ya Instagram, ya TikTok photo wata. Ah? Na lobi boyi na bandeli su partout. Ko banda lelo na lingi affiche ya wata ekota na profil ya mutu nyonso po concert za le 25 et na sepeli po na moni mutu nyonso ayambili kambwa wata na singo po wata za papa social sion mutu na vi esenga mboke linga ye boye ezate ba misu bazo linga yo ba misu bazo linga yo te charisme pe elekate soko moni musicien moko baninga na ba bele la kae mingi ba pauvre ba leke bele tourage na ye ah soko moni musicien moko ezalaka bazo filmer ye bazo bele la ye c'est que entourage na ye ba pauvre ba leke bele poko tela wata ninga vanda kana ba millionnaire c'est rare ba collègue ne ba millionnaire ba na ba vie bien baba na ko bele la kae bongo lokwa mwana muke. Tata Pamola Biso. Voilà, merci beaucoup Page Rose. Les Angarate, Namoni, Yannick Mawanika Koti. Yannick Mawanika Antitero. Antitero. Yannick Mawanika. Ah, Yannick Mawanika. Antitero. Ah. Kama kamboy. Mbongo teko yana terrain oyote. Ah. Terrain o Yannick Mawangi. Mawanika. Mawanika. Tobo ya gana tongo to nimarape mutu na pokwa. Neti na minicho yo, esi na bo yo. Oboya ni ma Yannick Mawanika antitero na boyo. Ah na coach lo nani? Docteur Pichu Tondele. Docteur Pichu Tondele na zo swaga ba fuite. Maintenant na confirmé été. Bongo docteur Guilele Bourgeois, y est pas y est déjà. Docteur Guilele Bourgeois outi Angola y est. Y est déjà docteur Guilele Bourgeois. A outi déjà qu'on traiter le poisson Angola. A elle histoire traiter le poisson Congo. Voilà. Té. Attends on a lié te fona ndi makaka. Yuni Shibanze, la fleur du jour. La fleur du jour, Yuni Shibanze, femme intelligente. Tata Pamola yo. Aimé Ponda. Dollar boss. Tata Pamola yo. Est-ce que. Batouana Nyonso. Moutouna yoti. Sam Kunku. Sam Kunku le nécessaire. Sam Kunku le nécessaire. Tata Pamola yo, comme vous êtes Kendeki. Sam Kunku alobaki. Bonne année na maboko na ye. Merci na. ADG Ricky Mwamba, merci na Meso Kitams, Pablo Kitambala, merci na Héritier Paka. Héritier Paka, pese loko, pese loko, ozwa loko, 7500 giga. Nazo baksela yo, maître Patrick Mpiana. Maître Patrick Mpiana, na kati États-Unis. Mon ami personnel, mon ami privé, maître Patrick Mpiana, tata Pambola yo, bientôt tokozala wana na kati États-Unis, mais nazo préparé Turquie. Nous avons préparé Turquie. Maintenant, on a fait ce programme. Bana Turquie, nous les amis de l'ité à Kanda Turquie. Merci à Maître Mabende Bacharchi. Maître Churambo Mazole le loko na wana. Maître Churambo Mazole le loko na wana. Ah, champion. L'imbattable. Churambo Matata Bamolayo. Naboke, tu pasons ni meloko na wana. Ah, on a commandé et so pasons lingango. Ah, on mati makasi et mati bonji. Ah. Bote la kape loko yako sime la kisi. Kage loko wana. Kage loko yo. Yango sime la kisi. On se retrouve la semaine prochaine, mesdames et messieurs. Merci beaucoup à tout le monde. C'était Mathieu Banché. Face à l'impartialité à Kanda, un contre tous. Bisous tout au pouce à la pemene à Wata. Totika Maramba Mike Mike. Toruta Lambala Siva, toujours avec 001. Mouta Panza Analyse. Merci à Iget Makika. Merci à vous, bienvenue Vangasele, Yade Golmata, merci à vous, merci à Fils Nkelele, Bera de Presse et Zamunda. On se retrouve la semaine prochaine, Maître Serge Mundu, Yabiso Moko. Changu, Maître Serge Mundu, Tata Pamola yo. À la prochaine, bye.